balete. Bobi mawa ale. Mwenye sasa na naksi kitu ba image na ye. Tambo kutala ba image wana ale. Mobali ko yaka. De. Boro kana ye de. Tango yo na sina pale na kwa yeso. Boro makamata na kubika. Tope ta promesse. La papa Simon Kimbangu pape. En tout cas, makambo yetu kusala wote. Bamba cheto sipenda mena kisoni. Konola kama bomu. Sikanyoso soni za disusu te. Tokabate exemple ya bato mosusu. Bato mosusu ko bazana soni te, bamba te ba yibiti na te. Eka siyo mwana prosi moki bangu. O yibiti na nalika mwana yo. Pana nini okana ngosana disusu makambo misoto boye. Osali de sumo. Ozuize. Esikatikawa ale, obeko koma moto yo ufi. Kwate bato bayibate. Mais mukano matata nzabe kuna na mukano mwa Ephésien. Elu babi malam. Oyo ekusala makana kubumba na mukolo mususu ekubimalibana. Ephésien chapitre 5 verset à partir de 10 jusqu'à 12. Ephésiens chapitre 5 verset de 10 à 12. Vous allez voir ça. Yahweh comment me et comment ngabu tena komia mote ya solo yo kuzala ka soni. Ephésiens chapitre 5 verset 10, 11, 12. Soko tangi sika wana okuse découvrir nde ya solo makamto kusalaka na kubumbana yango nyonso tu izali poelele na misa matata famille. Donc kukanisa te do bumbani bumbani na yote yo moko sali image kanisa na mfika bwana yo moko ozali image c'est-à-dire ozali nzambe esika dio koko bumbana ezali te. Lelo yo bamundele babokisi likapo mbala soko tona ndapa nzambe na butu tala kanga ikaka observe ngai miso kama za kutambula na likolo na kwande sika mimi boza kusala kanti tani observe ngai ikaka okumona kama miso na ngai kutala kana likolo kutala kaba itwale wana kutala kaba ntina izali. C'est-à-dire yo mundimi nyonso tu ndenge ngana lobaki mokoloye ndenge nina monena ka papa nsobi meto zala kana iloko to kuzala kana iloko wana soko ngana sali yo boye kubusa na te o zala ne sikanini ya solo pasi zana yo tentation zana yo bela kaka nzambe pani nzambe otikanga na pasi boye tata nzambe kono yeziri mu santu boni mubaki ngai pani botikela ngai na makambo boye na muyini satana papa fwa longwe kubusa na te tango lobi kaka boye eloko na yo wana keyi eke kufutana ebe fo to landa yo tango wana eto koyiba kango te. Esika yonso tu ozali ozana karte studio nzambe akamati banzembo supi na biso esengo izana ngai ya bamama me okusakana te pamba te makambo na biso nyonso tu ezali kaka na banzembo oyemi nzembo talibe na kati na bible makambo ngo mazali me likambo nini oyo wana elekisi ete bolingo na tata nzambe ezali na ndelo te yo na ngai tombona yo pate telo totunga le muba ya suka beto za rafiki to za rafiki ezali ke pamba te batu mususu baza kusala ka boyitika penga na sala te yo ndimo kola na tata Simon Kimbangu
ata pasie ata isengo okumira mbele ye kama na tuti kama kabwana na cheza ina gari maua baba ke yo si papa so asi venga sukuli dina ya solo na manzo masala ina ngai fursa izara kitu sisi izari sisi na tina te baba te nzambe ya sukuli dina Olienga ina sukula bino ye moko sukula bino donc bata tangwana franchement na sepili ba moment toti ko sala mabe bino bopona mi botunga yelo kwana taye bino boko mutali na kati na nguma na biso soko tali manguma masa solo ba jeune ba sali kasi na nguma na biso ba jeune ba leki malgré ça c'est compliqué kasi bondimi bamba tena bo jeune na bino wapi moyen de vous supporter ben jure oh yo moi siki toko boye allez yo bana kuna na kama pampomba wana ebe yo bina bo ki boye soko za ko lende te ya somo na zale kitoko bogo sa kitoko na yo ya mulimu oyo busudi zale yangu dikamute oyo la beauté corporelle ezalaka ka enveloppe ndenge bino mokomona ka ngai la boyo surtout bapesi ngai na lati donc mpona ka te mpona nini napesa ndakisa bakontina biso mbala na bala bakusukwanisa ngai kasi yo mpona nini olataka baelamba kapata mwa uniforme moko tongo ya koto yibete oyo ya papa siboke mbango na lubiso ko ko yeso alataka ndenge wana bamba tena mukiri mabango kitala kibo nyonso tu azali ngana ndabe malamde azana madem mutu nyonso tu azali ngana ndabe alata ndenge bango azali fulati ya wana ne alanda kiamo na mokana matata nzambi yango ilobami nde nazalaki na kati na bajuif malgré nga nazalaki na ngai mutu na mbebe kote kasi na mikumisaka juif mpo te na kamata bajuif ebele ye azalaki na juif te kasi ameki na omile bajuif mpo te azwa bango ebele asalelaki mibeko mpo te arenforce position ya mwana bamama nakanisi yo ozala mwinda ozala lokola nkolo yesu azalaki lelo oyo tozali kokende ndenge nalobi noel ezali fete ya kobutama ya nkolo kasi na mosuni mosuni lisusu te me akoya na molimo ngai nakomokanisaka mbala na mbala soko natali depuis le 25 décembre 1987 ti lelo le 17 décembre 1988 masumu nini nga nasali soko nasali contrôle nakoyiba masumu wana nga nasali mpona nini mpusa na ngai ezalaka kaka toujours nazala prêt pamba te nayibi na ngai mokolo oyo nakokufa te mokolo wana peut-être nakozala surpris ntango oyo nazali kolia nakitisi mutu nakeyi malamu nde nazala prêt obe ntango mosusu nazala kotambola na nzela nabeti libako nakwei baya kolanda c'est déjà trop tard je suis parti na disposition nde ya nini yesu akokota na ngai ntango nakona kokotana na ye nakoloba nini bino bosi boyibi nde nazali tata mfumando donc automatiquement nazali nzambe esikasika wa orga na kosalaka na ngai hypocrite soko nakanisili kamwa ndenge wana nakozalaka na mpasi na kati ya motema na ngai yo ozalaki mbangisi nazali koyoka yango na kati ya meme lobi naokaki yango mingi na bamama na batata pia na kati na famille na ngai ngaka nazalaki mbangisi te esike bango nzambe moto asalaki bango te bakolingaka ngai te sepela
sepela soko na milieu na yo baboyi yo mpona nkuma etata simaki mbangu vraiment sepela ozali na eloko kasi bakokenda wapi bakolanda yo kaka nasi namoni bato mingi batioli bango basakaneli bango babeti bango balubi na bango makambo ebele meme na misala ezalaka na ngai mpasi na motima baoyo basalaka na bakompani ntango mosusu mondele ntango okoyiba ete ye azalaki mbangisi ayini ye ebe banda ntango wana moto akomi mitelanga soki otikala kaka ndenge wana nakolongola yo na mosala ebien sikatikawa mama ube tata akomi mitelanga do abandi kobanga bakolongolanga mosala ebongo na kolela ndenge nini ntango aya koloba na ngai yango nga nakolobi solo talaka ndenge yango ezali developeme na yango soki olingi longwa na lingumba wate ozwa mwa mosolo bamosusu na bakompani ebele balongoli bato na biso kasi sikasikawa ekomi ondire le contraire soko bayibi nde oyo ozalaki mbangisa bato oyo bazali malamu bamondele soko baye batindi motu na monkoto batindela biso cuisinier tindela biso motu boye malamu nde azalaki mbangisi mpona nini réputation na biso ebandi kotambolaka bakibangisa bazalaka sérieux bazalaka corrompu te alors biso bato basi bayibili biso ndenge wana malamu nde tokangama na bijaleli wana pamba te soko tobandi kookisaka biso tata na biso soni ekozala na biso pasi yango wana mama bongisa esika wana sala mondimi ya solo bonde etuma mpasi olonga kookisa nzambe na yo soni te esika nyonso tu yo ozali marché tête haute parce que yo olakisi mwa likambo mais tozala bakimandisi convaincu bafaible te esika yo foko na kosala ekoko okenda kosala makambo oyo okokela biso te kobunda komela masanga kobina biso nyonso toka si tobongili yango po ate tokomisa nzambe na biso ya solo ndenge nalobi na kati na ndako ya nzambe lingumba na biso eyingili na kati na mokili mobimba donc mes filles bino bozali lisusu na temps ya koyekola boyekola mpenza likambo ya tata simoto mbangu makasi oyebi koloba français boluka nzela mpe soko mwa ezali nde oyo bali koyekolaka mpo mwa anglais pamba te esikatika mokili mobimba biloko mibale oyo ezali tellement puissante donc esika wana ngai na kusenga na bino ete boyekola bokomona na kamati moko wale na tini okutenda kuna yo komi motei mwana mwasi mwana tika teka tonda bya kusa kotika makamana bola chabule mwana bino na paya kwa solo papa tolingio azile nzila no izali le plus compliqué banana nzambe oyo bayaki liboso nakanisi botangaka yango ezalaka na kati mokanda oyo banganga nzambe oyo bayaki liboso ya solo bayaki na certaine vérité kasi à la longue ale batiki solo na bango ale bakiti mpenza kokita lelo partout dans le monde baza kolinga certaine facilité même bamwana bango babaka nzela na bino ezali très compliqué bino lisusu bino bamwana esika bino nzela na bino ezali très compliqué me bamwana soko ezokuta na esika bango balalaka nayebi te meme na mbuka kasi watokela kolala na ndako ya ndenge wana ezali mwa basi bamwana esika bango balalaka soko balabingi biloko yo moto lungo bapesi yo na kasi yo kolia yango te otala kaka ndenge
esika baza kosala kamamba ayoya mais bango bazwa koliaka na esika wana makambo nyonso tobele esika wana kasi bango balobi ete linguma na bino ezali très compliqué na linguma na bango wana soko osala vœu oyo kotika libela na kati na mosala wana ale bakamati elamba ti wana na mabele banganga nzambe atule yo bakamati dra bazipi yo tikali boyo lokola moto akufa ntango wana nde opesi message nde bana lelo oyo etali mokili etali ngai lisusu te ngai natali kaka mbele yo kolia na ngai ye kolala na ngai ye kokufa na ngai ye maso na ngai ezali mpe na yo bato wana batikali na ndenge boye vraiment ezali kokamwa bato wana bazalaka persévérant mais soko balami biloko mama nakadi so kolia yango te pamba te okomesana kolia biloko ndenge wana te esoko bapesi yo mai omela ndenge sika bango baza komelaka mai na bango ayaya ole bakamata kopo te bakamati manzanza oyo ya milk ya nido oyo monene yo omeli otiki mosusu oyo mpe mai otiki wana yango wana baya kotungisaka lisusu sika baya kokamataka mai kopi te kasi bavandi kasi bato ndenge wana bango bazali ndenge nini kasi bamoni ndenge nguma nayo ezali très compliqué de quoi soko bakolala bene esika boye bakolokana bango te tikana matela soko te esika boye kaka lali na ye vraiment on dirait ndoto nakomanaka makambo ndenge wana kasi bato wana batunaki bango est ce que awa nakasi bobe moto est ce que miracle mekozalaka mekomonanaka awa na bino te kasi réponse epesamana tozalaka na miracle te miracle moko kaka bamonaki mokolo mosusu eloko kolia ezalaki na bango te ebien bamona para moko aye kotikela bango nakanisi soko $35 yango wana miracle bakozwaka bango nzembo te ezali kokamwa ndenge nini bazwa banzembo te kasi yo banzembo bebo wana elakisi nini nzambe alobaki ete oyo nyonso tikalaka na likolo apesi biso yango oyo nyonso etikalaka na likolo akamati apesi asuki yango na bamama ndumba yango wana bosa kozwa banzembo ebele yango wana vraiment malamu nde kozala persévérante baba te likambo ezali na pai na bino nazali sexe faible tika nasala ndenge te pole bakatekama ndenge wana te bozala persévérante il faut bolonga bamba te nzambe akabidi bino yango ezali ya bino bato mosusu nyonso bakoya kozwa esika bino bino bozali donc esika wana bamama na ngai napesi bino merci ndenge bokaki nazalaki na mawa kasi mawa na ngai masili pamba te papa sokoli bino mawa na ngai esili botelama ngwi lelo le 17 décembre 1988 ntango tokokoma le 17 décembre 1989 malamu nde mutu na mutu atana na agenda spirituelle na ye ya solo papa lubaki ale ndenge nini tobundili itumba ndenge nini tokobili etc
ngai na kusala ka bilan ya tous les jours soko na tongo na lamuki allez nasali moi promesse na ngai na tata tango tokokuma tango na kulala esekuki allez nasali nano examen de conscience na ngai ti soko na silisi allez tango wana na lobi oyo ezali na ngai soko na bebisi et soko na kokisi makambo mibale wana il faut na discerner le bien et le mal masumu boni nga nasali mokolo mobimba et soko nasali balance nde masumu eleki ayi wana nde nakomi na mawa mais soko makambo malamu eleki na kusepelaka mingi pamba te solo nasepeli pamba te nasali alors lobi na kusala encore plus. Est-ce que quelquefois masumu bazalite ah oui mokolo yoso kusumu kaka pamba te miso na biso mazali kusumu ni sabiso matoi mazali kusumu ni sabiso makanisi mazali kusumu ni sabiso maboko mazali kusumu ni sabiso makulu mazali kusumu ni sabiso donc biloko mitano oyo toujours ekubwakelaka biso ndombo kaka potage biso yango wana soko ezali loboko kata yango ezali lisu longole yango litoyi kata yango lukulu kata yango or que ezali ndenge wana te tika bamama na ngai nakanisi nazali na barayo mosusu oyo abeni nakanisi nasilisi tikatekata nzambe vraiment akumisama na ndenge likambo oyo asali biso apolisi biso asukuli biso donc asukuli bino ngai nasepeli nakomi na tata mwana bel biso Otonda natei papa apesi biso natei biso mingi nakanisi bamosusu bazwi note okende kokutana lisusu esika moko boanalyse papa aza kotinda biso tosala barecherche makambo nini alobi biso tokosala nini totiango na application bongo moko na moko asili koyoka biso nyonso awa totonda matei papa apesi biso bilei apesi biso na komo misato na komo ya tata na komo ya mwana na komo elimo sawa bwana makamu ya bino ba jeune biso na kisasa ba jeune vraiment pilier de l'église c'est une réalité masumu mazali kasi lelo mokolo maposo ba jeune fille bazana bango na matete ba jeune garçon bango bazana bukama pas de nini toujours il faut te préparer l'avenir mokolo na mibale nyonso tu ezali ntintana ya majeur esengo na ngai ekozalaka na ngai na kotika na bana ti 2 heures du matin mpona nini namonaka ete malamu nde nazala na bato wana soko tozalaki mbele mokili moko mais tokili soko ndenge na ntango na baflamand nde ezali pasi te nakokuya lelo nazali kuna lobi nazali kuna pamba te ntango wana ezalaki pasi te kasi awa mikanda ekomi compliqué il faut bozala na mokolo oyo okozalaka bino nyonso to bajeune fille esika na bino na mabondeli il faut bozala mpe esika moko bango bajeune garçon bango mpe bazali na esika moko mokolo ma mibale ezali ntinsa na bino kozala na petite kese na bino bamama na bino bazali
Alors ici, on a vraiment beaucoup de cette campagne. Parce que vous avez comment négligente, moi, mon pied. Quand il y a les lignes, bandatango, tous en la préparation beaucoup mon nene. Donc, on sait pardon, dans les sous-mots, Adam et Ève, Basaraki. Bisous au Seigneur, pas battre ma boussure, pas vous y battre. Pas battre mon cadeau et puis ça me dit bisous, cat. Bato sous va comment la caron nous la soque et kabonine. Ah! Pas comment ça pour appliquer la Bible, kasi. Ah, mais beko, soko comme ici, quand mais beko. Aïe! Pourquoi on a des sous-soutés? Or que la base. Soko mais beko, vous avez ma casse, et bien vous savez, vous allez vous saler, ils allaient à précaire. Mondele les lois, alors comment on a capé sur le fond la ville au Pamba. Pas de ligne. Oh, soko mais les années, on va faire capable. Agora esse agora falamos de toda essa capacidade espiritual na missão. Capacidade material na cadeia mídia, né? Capacidade espiritual se aprende. Ai, tá bom. O comer tá tão mana pelo moção. Tô sito solo ali. Na vana na yo. Ya solo pensa bango elemo ya mukolomoye. Le 17 décembre 1988. Tika yon zami na biso kumi samawa na se deni ya wosala magana likolo e pai na banjelu na basantu na yo. Kabula biso na moyini sata na oya kuloka bantile etebe bisabana na yo. Bana na yo ba tuni na bilembo kitoko. Baba de bango de ba pona mi pote ba tungu mokili mosika kasi. Dala nano moyini sata na sokwa ke kulata ilamba na yo wana ayo kubongisela bango na nzela akale bango moyen te bakomona kabisusu soni te na kosala makambo mabe. Nzambe tata nkolo yesu eli mosantu tika te bolingo na yo eza na kati na bana na yo lata bango elakisa bango nguya oyo bakoka kobunda na moyini satana po ate bazwa kobikisama tika te kokabana na biso ndenge osukuli bango osukula bango libela na isengo bakoka kosala mosala mayo banda lelo ete na suka na molongo na komona tata mwana pe ya libosantu. Amen.